Violer là-haut, pas de complexe au Mawa. Otumoli peuple congolais, qui papa Nzambe. Mawa. Otumoli peuple africain, oluki kolo Nzambe. Mawa. Binoba politicien foboyo kapasi na biso. Mawa. Otumole ngame. Mawa. Na pite Mawa. Angola balela. Brazzaville balela. Na Gabo balwa. Nigeria makambo. Liberia makambo. Dosala nimo. Mukili pasi. Nalingi nalobaka sina ikobanga mingi émission tokundela Angola balela Brazzaville balela na Gabo balwa Nigeria makambo Liberia makambo masolo ya mapunda mibatikela yango découvrir mwana musala population bozali ya kosepela bandeko na ngai ya solo on alobaka bana Congo bozali partout dans le monde bokolanda ndeko Flavien mwana musala population alobaki désormais boko mesana na CCTV parce que bobi était mwana musala population azalaka partout RTP wana na pesi mote na mwana mboka évangéliste Kiziamina oyo ayamba biso otolekaka chaque jour na RTP na pesi mote pe na bandeko na biso ya CCTV na ndenge pe ba pesi biso occasion tolekaka chaque dimanche à partir de 22h pe lundi na 12h bokomesa na bandeko balandi to bisaki bino ete TV za radio te esengeli to beta masolo ya mboka bandeko na ngai pendant que batu nyonso ba verser na politique pona koyeba vérité des urnes pona koyeba ndeko Fati akendaki wapi alalaki wapi pona koyeba Congo zo kende wapi biso to lobi bandeko balandi esengeli to bandanga likambo mabele parce que toza ba kinois parce que to vandaka na Kinshasa to botama na Kinshasa to tambolaka na Kinshasa mais balobi ba vrai kino bazali pe ba autochtone bazali ba kolo mabele donc ba teke ba umu mais lelo to kobeta masolo pona ni bandeko balandi Kinshasa bosoto yango bokomona biso tolobaki to kosala na fulu mais tellement que solo leki to bito to kimato mwa libanda André Kimbuta atike biso Congo na pasi André Kimbuta tangu to komona ba fulu to ko kanza André Kimbuta tangu to ko yoka solo na Kinshasa to ko kanza André Kimbuta Kinshasa ko bongate est-ce que zali na ba congolais ba ko kanza ete Congo Kinshasa solo sengeli ezongela image nango ya miroir oyo bandaki koloba ete capitale ezaki miroir ya RDC tango mindele bakouta to mpe bapaya bakoya bakiti na aéroport ya njili baoyebi ke baa na Kinshasa mais salaka mpasi soki tobibi ya mikili ya bapaya kozonga nga na aéroport ya njili omoni kaka kolobi ai nazongi na enfer bandeko balandi tokobeta masolo na oyo etali salubrité ya ville ya Kinshasa Kinshasa kotikalaka bosoto ti wapi Kimuta sa akei mais chaque jour tokolamuka est-ce que Fati pe akokanisa salubrité ya ville ya Kinshasa est-ce que ako kanisa pe Kinshasa sengeli ekoma bopeto tokobeta masolo bandeko balandi parce que bobi bino moko na période de campagne électorale tokutana na ndeko Kalonji Ogi oyo na campagne électorale na Tchangu asalaka campagne ya Tchangu propre mais esuka wapi Tchangu propre bunga te bandeko balandi Ogi abunga to azalaka te tolobaki sengela zonga bon na discours na ya lobelaka yango na campagne électorale toyoki pe mwana mokonzi mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi auti ko beta PCT na otali salubrité bopeto na mboka na biso tolobi azonga ayanola na mituna na biso parce que tomoni makambo ebele elingi changer voilà bandeko balandi na ko présenter bino invité na biso pourquoi lelo mwana mboka Ogi Kalonji Mbote mwana mboka ndeko Flavien Ogi Kalonji mwana Tchangu to mwana Congo to mwana diaspora Ogi Kalonji mwana Congo mwana Congo mwana Tchangu poko bosa na ba origine te Tchangu ndako na biso Congo mama na biso Ogi na campagne na yo na Tchangu toyaka Tchangu propre tokomona misala ndenge okosala atako olekate candidat malheureux mais ozaka teni mususu lelo la tele biso teni ya pembe baboko pembe to comprendre te elingi koloba nini na bon message na ona na bima na yo parce que et attirer curiosité na biso ndeko Flavien maboko pembe po eza pembe maboko eza pembe eyibate ebomate eza pembe maboko ya musala maboko pembe parce que tolingi changement ekota na mboka ndengo utoloba tobimite parce que bao balingi kaka ba continue bazala wana ba continuer ko boma mboka nde basali ke tozala te na pesi merci na bana Tchangu nyonso parce que
en réalité nazui ba voix ebele. Bana changu ba pesinga ba voix ebele. Donc nga moko il fallait nazalata na 2 sièges na Assemblée nationale. Na tchelo kolomoko na kiti moko mosusu na kiti mosusu. Mais parce que ba ennemi ya Congo balingi changement ekotate nde balobite. Mwana wana zalana no libanda parce que ayena lupemba mabe. Yango nde ozomona biso toza libanda. Tokobeta sete na sima parce que likambo seni makambo bande ko balandi. Tolobaki maponami ko zala mabe lelo Frank Diongo prophète. Lelo bomoni elie bande ko nyoso na bande ko FCC, na bande ko opposition elie na bande ko ya cash la muka elie bande ko nyoso. Pe lelo toki déjà ba magistrat bande ko na biso ba cour ba komi ko lia ba mbongo. Donc lelo ba komi ko luka ete ba o ba kenda na ba contentieux. Ba tsoma ba siège tokobeta masolo parce que nazana farri na kufungola. Pena otanga ba kombo. Mwana mboka likambo célébrité ville à Kinshasa parce que obetaka ngo c'était la campagne électorale na yo tango tokitaka na changu wana tozali na mois de novembre ya année passée de l'autre tozali déjà na mars na mars ça fait déjà 4 mois 5 mois passés vision na yo ezalaka nini parce que lelo on a même tenu et attiré que je biso vision na yo par rapport à célébrité ya ville à Kinshasa to pe ya célébrité ya Congo parce que obandi ngo na changu to mona pe na barumbu bande ko pe ba mona ba photo bamona ba photo ndenge nini na changu na barumbu ozosala misala à l'époque vision na lelo yo parce que ndeko Kabila sake Kimbuta oyo akomisi Congo solo Kinshasa salité soki to mona ba fulu to kanza Kimbuta etikala to kanza ete Kimbuta comme on egala ya matiti ya fulu ndeko mi komba Kimbuta yebisa biso lelo Kimbuta de triste mémoire parce que tongi ko kanza su Kimbuta te na ville Kinshasa na ndeko Kabila yebisa biso lelo yo vision na yo pona célébrité ya Congo asika ville Kinshasa to banana. Ndeko Flavien, vision nanga est très claire. Ndenge outo lo belango biso to bando sala misala na biso ya célébrité ça fait très longtemps. Oyo to ataka barumbu obosani ba commune misusu to l'équipe presque na ba commune nyonso ya Kisasa. Na intérieur ya pays lisusu tokei tozo meka ko salisa ba misala o to mesana ko sala. Vision na biso eza Kinshasa e comme propre. Eza Sony eza soni mingi comment na ba condition ya vie ya bande konabiso ba congolais peut-être aux autres kala na ville kota na Congo profond na ville ya Kinshasa kaka au moins la condition nini bande konabiso bazo vivre eza soni. Je ne peux pas m'imaginer que nengo uti olobelango tobosa na ndeko na biso Kimbuta ngana lingi tobosa na yete parce que auti ko sala quand même 12 ans ya règne 12 ans ya règne nazolanda émission moko asali je crois avant-hier ou bien il y a quelques jours alingi ba accordé lisusu temps les 17 pour à se justifier échec naie à ko justifier échec wana po ayebisa ba congolais nini. Moi je pense que à un moment donné il faut toyo kakasoni Congo eloko ezo zanga biso ezate ndeko na biso vieux André Kimbuta lobby ville ya Kinshasa tozo produire au moins 10 tonnes ya bosoto par jour. 10 tonnes wana eza richesse tozo boaka. Parce que ye ameki kozwa yango na angle que biso tozo produire ba déchets wana tozo bebisa ville aza na mbongo te mais au même moment azo bosana ke 10 tonnes wana eza richesse eza ba millions de dollars tozo boaka. Te wana fongola biso parce que wana ko mamususu bafulu oyo Kimbuta tiko babo parce que ba kinota ba ko kanisa Kimbuta ba ko kanisa bafulu na Kinshasa yo bisa bango su bafulu wana ezali richesse na mboka ke baba tomba kinoba ko tomboka. Oui, bafulu eza richesse parce que nazana esengo parce que sujet ya campagne na ngai ezalaki auto ya bafulu président na biso ya sika auti kolobela comme la président. Voilà. Alors, eza richesse pourquoi? Parce que ndenge na lobaki yango à partir ya bafulu oyo ya possibilité ba chimiste bazolandanga ya possibilité ya ko créer courant. Il y a possibilité à partir ya bafulu ya kotonga banzela. Il y a possibilité à partir ya bafulu ya kosala ba gaz. Nyonso wana eza ba richesse. Alors, tozo se contenter ya kozwa mbongo ya l'état. Ko investir na biloko au retour ezo produire eloko te
mais tozo loba ke tozo zanga mbongo ya ko investir na bafulu nde nazo loba awa keza méchanceté parce que tokoki jamais yo en tant que responsable kolinga ko se justifier alors que yonde il faut trouver ba solution. Alors pour na yo proposition aux anango parce que ezali vision au lobby était les loba fulu ezali richesse c'est que ba fulu à Kinshasa ba fulu mandeko ba kolanda biso donc ba fulu nyoso kimuta memela biso na Kinshasa yo za capable de constituer ngo et comme richesse na mboka na biso wana to kosunga po soko kei côté ba boka kayango soko leki aéroport kuna na banzi ba fulu ngo leki belé donc okoki ko kumba mokumba ya Congo ya ba fulu yo ndeko za wana. Ndeko Flavien au moni côté ozolo belawana bazobwaka bafulu. Je me rappelle na 2011. Na 2011 Union européenne a utai kopesa fond moko ya bafulu. Ngana komaki. Na komelaki RTPKO bazo contrôler makambona. Na senga ki bango bapesa nga espace wana. Bapeso bafulu wana, bapeso. Na komaki na senga ki bapesa nga espace wana ngana ba partenaire nanga to banda kosala musala wana to senga ki bango mbongo te to senga ki bango nde bafulu na espace nzambe na ngai Congo wana zolo bango na époque nini ya Kabila na tuka na ebité époque ya Kabila na moto na yatela biso na Kinshasa pona bafulu to pe ezalaki ndoto poto linga to comprendre loko kasi na 2011 awat 2011 nani azalaki gouverneur kulutu na biso André Kimbuta ngala bando benge fulu voilà. Nani azalaki gouverneur fulu tuna biso fulu ozo comprendre voilà alors biso to sengaki espace tokomaki to meki ko expliquer vision na biso ba comprendre que awa soki to accorder bango chance ya ko dégager ba busoto nyonso c'est-à-dire possibilité to sala lisusu ba détournement na biso ndenge tozoko ko sala ngo ekozala te yango ba empêcher biso to sala musala tozalaki obligé ya kozwa ba matériaux nyonso to memaki na kin koti nango na Brazzaville mais toza ba congolais voilà vraiment de koji pesi tango tozolo ba po sunga biso po bande ko mona ba image ke ndeko penza ki na ba investisseur a mindele abeta na mo tour na kata avion pour na kolakisa ete ayaki na ba partenaire solo pour etali fulu et puis ba partenaire na yo na chomwa mani na munoko à part projet oyaki na bango na Kinshasa ndeko fulu Kimbuta aboyi ko pesa o fulu wana bango bakena ko bwaka ezo nyoko la bato pesa ba maladie na Kinshasa comme ça Kinshasa solo aboyi ko pesa yo mais ba partenaire na yo wana na bamboka misusu basala pe misala wana benja est-ce que bani tope olingo menga na Kinshasa ba partenaire nanga bazo sala misala na bamboka belé baza na expérience na o etali fulu expérience il y a plus de 25 ans 25 ans voilà alors expérience wana eza na ba usine o eza approprié o tokoki kozwa ba fulu wana après séparation après tokotisi ba fulu wana na ba usine wana o ko pousser biso et ko permettre biso tokoka ko transformer yango ko sala ba produit mososo ba usine wana ekotina nu awate ba usine wana po ekota awa toza na posa l'état pesa biso mongo te parce que biso to mesana ko sala ndenge ni ndeko Flavien nazala très direct na yo biso heure tokendaka ko travailler na ba projet tozo se donner peine ya koluka ba financement extra institutionnel parce que ndenge to mesana koyoka que l'état azana mbongo te pourtant eza lukuta l'état azana mbongo mais seulement ezo s'évader na bako otoyebité na bapoja batu voilà alors tozona no angle oyo toyokaka que l'état azana mbongo te biso to se focaliser na wana to lobi OK poto sunga l'état o azana mbongo te alors biso to luka ba mbongo na ndenge na biso mosusu bango ba pesa biso kaka ba facilité wana soki to lobi bo accorder biso ba fulu bo pesi biso tozui ba financement na biso to travailler to transformer Congo mais sikoyo bazo pesa biso facilité wana te nde place difficulté na biso ezali alors mais na discours à mokonza mboka autu kotambola na discours à mokonza mboka en tout cas wana ezali curiosité na ngai abeti sete na otali salubrité na mboka na biso abeti sete na otali salubrité na ville ya Kinshasa alors nalingi na yeba est-ce que discours ya président de la République Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi est-ce que ezali discours moko na yo to pe bolalaki ndako moko boloti ndoto moko to pe nzambe a visitaki ye po abeta sete et surtout que au mekaka na 2011 pour na koya ko transformer ba fulu ya Kinshasa Kimbuta boyaka na régime ndeko Kabila to comme na régime ya ndeko ya bandeko biso limité donc ndeko Félix Tshisekedi alobaki d'ailleurs que non pouvoir na ye ezali ya bandeko limité te ezali ba congolais nyoso OK
Léo attaque congolais, attaque entrepreneur. Oko quitte na motema malamu pinoza na yango. Ko contacter sous investisseur na to ko ba kolanda. Batoko ba kolanda. Même le président de la République ba kolanda. Moi na mboka Vital Kamerhe a kolanda. Ba service e kolanda. Oko quitte na motema malamu na yo. Lokolo kenda ko kuta ba investisseur. Ozongisa ba investisseur wana baya. Lelo Kinshasa ya salite mokonza mboka lobeli yango. Pour être accompagner mokonza mboka parce que attendre mena ba congolais nyoso. Ndeko Flavien Oyebi na sepeli d'abord, na sepeli na maloba ya président de la République Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Na comprendre que président de la République aza na vision oyabiso. Parce que na kolanda message na ye à lobby juste exactement message dans la campagne par rapport ya salubrité na loba ki naza na esengo parce que au moins président à comprendre yango ça déjà c'est na comprendre déjà que lobbying nanga ona salaki et atteindre but nango sikoyo toza na phase sikoyo ya réalisation na koyebisa yo na phase ya réalisation na 2011 na meka kozonga muke naza le seul ONG oyo ebando futa ba journalier 5000 francs par jour pendant que ba ONG ebele zalaki na ville yoko futa bango 2000 francs par jour. Même Kimbuta ta futa 2500. Voilà. Olobeli yango 2500 2000 ngana futa 5000 ce n'est pas parce que nazalaki na mbongo ebele, c'est parce que nayebaki déjà richesse oyo eza caché na salubrité. C'est parce que na bando tenir compte na social ya population wana o bazo kende kocha maboko na ba déchets wana o biso tozo produire. Mais lelo président de la République a lobeli yango. Biso toko kanga porte te. Mais lelo sikoyo après auto outi ko comprendre. Ngana lingi ko dépendre lisusu na politique te. Donc ngai président asala. Asala te. Ngai il faut na accomplir promesse nanga on sala ki na yo est-ce que yo okoki kosunga mboka te na projet d'investisseur na yo koya na bango ozokende sima mukongo ya lutu pona nini okoki koya na bande kote ka na 2011 mindele wana na otia maboko pe toto ngamboka olobi te bozali na misolo bozali na nyoso Kimbuta fulu aboyaki na régime ndeko Kabila to comme na régime ndeko Tshisekedi akanisi fulu Tshisekedi akanisi fulu Kinshasa alobi ete alingi ko kangote komona ngote yoko ki koluka investisseur na ngote oya na bango osunga ndeko Félix Tshisekedi kasi nde nazoloba awa ndeko Flavien ba investisseur bazana ngo volonté wana tozana yango mais est-ce que vous assure que autour ya président Tshisekedi est-ce que bako yamba biso mal entouré likama mal entouré Kabila leli na munoko mboka likolamba mal entouré ndeko Félix fungola miso parce que ba mal entouré na pe bako kolata yo. Donc na repeso exemple moko na initiative na kende ko bongisa stade municipal ya Njili tikali kama stade municipal ndeko Kabila ba mema a inauguré ba stade municipal ya Kinshasa wa tala ba stade bele so ke na bandalu tikala ka bongo akenda ko inauguré spécialiste ba inauguration ba stade ndeko Kabila ba mema na ba Kimbuta partout ba stade tikala yo ba disu ba so ba stade awa te ngana lingaki na sala cadeau wana na population nanga ya Tchangu na prochaki parce que zalaki na ba déchet na niveau ya kosakana te na lobby mais avant to banda projet to mekana ko dégager ba déchet oyo na ke na RTPK na proche bango oyebi message nini ba pesinga balobi est-ce que ko sala publicité na été publicité nani publicité na nga mutu na okende ko salisa population ko bongisa bango stade si lelo ba déchet wana ya stade wana ezali ngela biso ba kombo parce que mikolo Félix a besoin ba kombo bato wana te omoni toza awa kofunda batu te toza awa kotanga bakombo ya batu te nayebi que président azolanda biso équipe na ye ezolanda biso ndeko Vital Kamerhe ndengo uti kolobela ye awa ndeko Eberan o nayebi très bien oyebi très bien oui nayebi ndeko très bien nayebi ba capacité ya batu ya quelques bateaux baza autour ya chef de l'État je pense que soki bako pesa apport na bango positif parce que na uti oyoka ba son de cloche moko na tangi lobi président alobi makambo a paye ya ba militaire alobi quiconque osera ko empêcher ba déférer na tribunal wana eza ba son de cloche moko très positif. Alors ce qui peut président ko sala yango na salubrité
mbongo na ye avant danango asala kaka que ba accorder biso facile wana pesa biso ba fulu wana ko ba ko senga ba fulu fele bo pesa ka ba fulu ba ngba salela ngo na espace ba ko travailler et sili misologa voilà soki kaka président a s'impliquer vision na ye parce que o uti ko loba wana eza serment awuti koloba ke Kinshasa parmi priorité na ye bafulu il faut y dégager mais to dégager kakate to récupérer pe yango et salisa biso lokola bafulu e wuti ko faire souffrir biso to sepela pe likolo bafulu wana bamona bandeko bamona ke mwinda e bandi kopela avant to kende passe sur tout créer na 2-3 minutes avant to kende na ba message na yo na population Tchangu parce que masolo bandaki na mabele Tchangu na lingi na yeba lelo to mona ki ba Congolais diaspora ba ekebele parce que ndeko Félix Tshisekedi attendre mena ba Congolais nyoso to moni ba combattant to ba combattant te bandeko na biso diaspora jaka na poto te même na Congo Brazzaville bandeko ba ye ebele ba vandi na ba hôtel ba ti ba lembi ba zongi mais sikoyo motuna na ngeza liboye bandeko na biso ba mikapoto ba kolanda biso po émission biso na ngona poto yebisa ngai bandeko na biso o ba yaki ya diaspora awa ba yaki na ba projet ba yaki na ngo financement na ngo est-ce que vous allez awa to za libanda parce que yo on a projet mais financement na yo ezali libanda on a projet ya salubrité ville à Kinshasa olobi mokonza mboka bo pesa biso ka fulu na espace biso to sala musala to sidi sa fulu oyo mais to transformer ngo e bota richesse mboka mais sikoyo bandeko na biso ba to libanda mboka wana o ba yaki ebele na investisseur ndeko na biso Félix Tshisekedi est-ce que bango ba yena ba projet na ba financement to pe ba projet pamba financement faut e ou dépendre de Félix Tshisekedi pour yo zapena monde ba faire expliquer biso non. Ndeko Flavien nde napesi d'abord bandeko nyonso ya diaspora mbote na sepeli pe ndenge ba yaki mais problème moko na lingi na beta c'était eza pouvoir et outil ko changer et loko eza très important eza koyate soki boye eza malamu mais toya pe na ba projet oyo et ko accompagner chef de l'état na vision sociale na ye lelo oye olobi par exemple non projet nanga yango yo bo financer nga gouvernement et financer na tonga 10 000 ndaku 10 000 ndaku quand est-ce que population toko comme un niveau ya ko futela na bandako wana pourtant il faudrait to comprendre d'abord vision ya chef de l'état eza nini vision ya chef de l'état eza social la population ba projet nini tokoki kosala pour to réaliser enfin que mandat ya chef de l'état est à la réussite projet wana est-ce qu'il faut attendre mais pas chef de l'état nazo comprendre te bande konanga soki bazo comprendre yango toza na période que soki o initier projet kende oluka financement oya o signer ba accord na l'état ba accord moko kanya gagnant comme ça on investir ba fond wana à la fin de la journée ou à la fin ya mandat ya chef de l'état toko sepela parce que toko loba biso toza parmi o ba accompagner chef de l'état na réussite na ya mandat na et donc pona ngai soki bandeko baye kotika ba projet parce que za ebele ba projet wana chef de l'état ko banda ko résoudre yango nyonso lelote mais soki na ye na financement par exemple na lobby OK ngana che financement na projet ya salubrité. Est-ce que vous pensez que na état normal, il faut pas bloquer nga pona avancer? Non. Yangonde nazo senga na bande kwa diaspora, soki oye na vision wana, vision que chef de l'état ya ko bimisa mbongo pour kocha na projet na yo, je pense pour l'instant, tobo sanananu les 3 premières années. Chef de l'état zana 5 ans kaka. Toluka ba projet ko sala que to pesi projet to pesi na mbongo. ndeko na ngai mais doyebi ke na tango kala ba projet zali koya bato bazwana ba projet mais so ba komi likambo kanyaka ba pourcentage et nyokola ba investisseur rebele bayana ba capitaux bazonga ba mboka mikili et comme nga wale bandoko sale mapa kimbuta numéro 1 à ville à Kinshasa oye na projet au moins ka ba bureau combien de pourcents j'ai combien de pourcents là-bas yo individu oza na pourcent donc toyebi ba bloc wala nyoso même ndeko Félix Tshisekedi ayebi parce que na combat état de droit o biso to bunda parce que to bundi na idéologie ya kondo Etienne Tshisekedi ona baka muniere oyo ekolongwaka mokolo kunda kondo Etienne Tshisekedi le peuple d'abord toi qui ça la slogan te et puis ba o ba sazarda kawana que non ba investisseur ba bandeko bureau de l'alliance ndeko Flavien Polele chaque jour na ko yambaka batu na ba na bloqué chaque jour na ko yambaka batu na bureau de l'alliance c'est-à-dire oh nyoso na projet investissement amonique ezali bloqué oya nango to dénoncer bango bandeko so ba keno tala congolais pembe na Félix Tshisekedi a ko bloquer mboka ta makamone seleki yango na lobi boye donc bandeko baka d'investir omonde ngo bandiko ya nango oyaki na bango na 2011 esimakite ya mbaloyo caméra na biso projeté ya polele ndeko ko telemela kaka ndeko Kalonji
pour na investissement ba projet pour mboko to nyokoma le peuple d'abord to nyokoma pour biso to bundi pouvoir rendre ko Félix azui il a dit combat révolution ba chimanga ba kufi ba rosi chimanga ba kufi ba to ba kufi ebele to kufi ebele ba muso basala la prison Frank Diongo na prison tilelo donc il a dit c'est quitté alors on a ko sala ba blague pour na ko bloquer développement Congo ndeko biso ne to s'occuper na yo alors message wa sur ko za nini pour na population ya Tchangu poto kabona na yo ngana continuer na ngambusana avant population ya Tchangu message nanga ya suka eza chef de l'État a aidé biso nano pona likambo wana etali ba pas de porte okomona oye ko investir projet oye ko créer musala na population ba sengyo pas de porte ya $1 million ba sengyo pas de porte ya pas de porte ndeni po maman ndunda ba comprendre bande ko na biso oyo ya Tchangu oyo biso to sala misala maboko biso babola to comprendre po ba français na moyo bana na kate pas de porte yani pas de porte eza neti mbongo soki projet na yo eza na mesa pona signer Tchanga na nous $500,000 na poche. Individu. To sala yango plusieurs fois. Et biloko wana nde ezo sala ke ekimisa ba investisseur. Wana ezala ki de passage ceux qui message na biso ko koma et pas mokonzi mboka a aider biso na eloko wana. Bande konanga ya Tchangu biso tozali na pesi bino merci. Je pense que na ko sala oyo ndeko na biso Martin Fayulu uti ko sala na ko sala pe tourner na bakarte nyonso ya Tchangu pona kopesa bino merci pona bavwa na bino tobunda 2023 eza lobby mais na kosenga bino na 2023 bo pesa lisusu chance na bavie wana obo uti ko pona sikoyo te sinon changement eko zalate na pesi merci na yo ndeko Flavien pona koyamba biso yo oza déjà partenaire na biso na pesi merci na bandeko nyonso o baza ko kolanda biso na minute oyo donc tozwa rendez-vous na 2023 na banzi maboko pembe to kabwana yo awa bandeko balandi zalaki esengo parce que bobi bino moko ete mwana mboka Ogi Kalonji azali congolais parce que azali mwana mboka solo avana pe na poto mingi yango azoba investisseur ayena bango meko sala pasi na kimbuta oyo ba gérer ko pesa mutu fulu ya pamba asengo fulu na espace asokipe nango a transformer fulu oboy metala Kinshasa komi solo tokomi ko kanchoki tomoni kimbuta to kansi fulu soki tomoni fulu tomoni kimbuta pona ko kabona na bino to leki na rubrique na biso dossier parce que to kotika bino na ba dossier bo bino moko bureau de Léonce Ndeko Flavien eza ko fonctionner semaine oyo na rétro to retenu 4 dossiers et retenir attention na biso banani wala susu ba wa susu ndeko yango to ko pe masute 4 dossiers et retenir attention na biso na 4 dossiers wana bandeko balandi esengeli bo ba ete tozali na dossier ya maman Hélène Valentin maman Hélène azali na dossier contre Valentin Kilangalanga balobi Kilangalanga azali conservateur na Lukunga na Ngalema mosala ne ko faciliter ko teka mapango ya bato conservateur wana ngai nde na lobite okoyoka ba mama ateki lopango ngatekisa lopango nani ya maman Hélène pa nani mama Tabita Rugenda mama Tabita Rugenda na raison na ye balingi kosomba lopango ya bato bandeko balandi bolanda dossier après dossier on a beaucoup dossier papa Mukeba na dossier papa Mukeba tozali na ma campagne balobi susu ni conservateur Kilangalanga Valentin ye le susu ateki ne o ambalo bateki déjà lopango donc lopango ya papa Mukeba ye na maman Germaine Ndele famille Ndele maman Njoli o abota maman Germaine Ndele alobi ayebi dossier na te bandeko balandi mais balobi na sombi Eberante Kolongele directeur de cabinet adjoint ya Ndeko Félix Tshisekedi yango la baina Ndeko Félix Tshisekedi to boyi bato balataka maboko salité na tango Mobutu na tango Kabila Mouze na tango Joseph balati sa osusu be ma salité poza maboko pembe to linyo kota maboko pembe obe maboko pembe keba na entourage parce que Ndeko Kabila lela ti lelo lela soka za ba collaborateur to moni déjà pembe na yo nungu ngai moko na tindi message pa Ndeko Eberante Kolongele pona ko bala bango te awa ba ko tanga au droit de réponse ya ko pesa biso ti lelo ba ya no la kate dossier ngo bokolanda wana bokolanda su dossier nini ya Ndeko Jérôme Sikuma Jérôme il y a déjà le pango ne parce que basomba yango bateka yango basomba yango to na limité et pas maman Thérèse Chovu babi maman Thérèse Chovu ona la ligne de ko ya Chovu oyo ya INSS akala wala bango balobi ba spécialiste na makamba mapango ngai ne na lobite bokolanda bino moko chef coutumier Kingakat akolela ndeko na biso Mudi Ferdinand alobi ete ba copter susu ba député à lokuta parce que conflit bango kuna ezali ko persister ezali ndeko moko boyo député ndeko député ya PPRD
kuna na masina soki na njili kombo na ye ndeko JPS Kiminga Montangalema a kosala complot na bandeko na babimisi chef coutumier lokuta o ba copter na assemblée provinciale to kolandela bato o nyonso ba valider ya mabe na assemblée provinciale parce que soki makambo eko continuer eko za mabe ba ba fantôme komona te bokolanda kaka ndenge ye mo chef coutumier koloba voilà bandeko balandi wona zali ba dossier o bokolanda tozo sunga na sima pona ukabwana Yoka, bomonate, bilo kwa bole bomonate, ba passe a bole bomonate, tolo ba o tolo bate, a décrypter bolo bate, ton vocabino bolo bate, maezate bolo bate. Boye Ibola na rubrique la mission ya ba dossier ya lelo Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo lelo ezali en point na ba dossier ebele etali politique pe social caméra ya tokundula mo ezali ko kitabisi kabiso bazali ko benga yango pour la koyeba vérité surtout na ba conflit foncier to ya bita tozali awa na avenue Petit Bois numéro 1 quartier Joli Parc kabakata ya lopango kozali kotala ezali ko appartenir na maman Hélène depuis ba année 90 bala muka locataire moko bakotisaki na Kongo ya Tabita Mukenda abotoli ya pe asalisi mikanda ekoma yaye tina niveau ya kobalukila kolo lupango ngai nazali koyo lupango oyo nasomba lupango na ngai na 89 mikanda na ngai ya lupango yango oyo na 94 nde tokendaka na kadastre nde basalaka mikanda lupango na ngai yango oyo locataire alingi abotola ngai lupango oyo na 2011 na kutu ozosa ba travaux na moni étrange olongoli beternité ti batol est-ce que ko benga mko lupango tavo sa ba travaux na place mko lupango mama wana nde sike sala ki epasi alobi na ngai la mikanda so lupango eza ya ngai donc mama na ka kota na kati na lupango na ngai na 2011 wana na 2012 mama na akeko sala opposition na cadastre tozaki na mama na problème te na tikaki avocat basa na ba continuer surtout abayeba ke asala ki dépense ya boye ya wana asomba ki batol bi afuta ki garantie na ye mbongo ko trouver ba nini 5300 na 5300 mama na utiliser garantie na ye nyonso garantie esila et comme na l'air ya kobima nde mama wana komi ko mene ngai vidira bengani maître avocat o ngana tiaki awa kombo na ye Aembe Dadi maître avocat na azokota suna lupango te mama na aboyi avocat kota suna lupango mama na komi ko sa ba trick concernant ben canal lupango nde sikoyo l'air to kende nda abomba adresse na ye alaksaka adresse na ye te donc ba réseau moko makasi baza nango awa na mboko mama wana ya ko bimisa biloko abwaki biloko libanda ye moko et maintenant eloko elekaki wana bakangi ngai 2 fois na makala babwaki nga na prison ya makala nga na zonga poto na kende kokuta ta mobali nanga akufa pona makambo oyo mama wana akangisaka ngai naza veuve papa Félix naza veuve mama na bomisi mobali nanga de moko ministre Nyangi Koko Nyangi nde mtasimba likamba mama wana Koko Nyangi papa Kisekedi botailanga Koko Nyangi yende mtasimba likamba lupango na ngai oyo botailanga yango botailanga naza veuve bakayinga na prison 2 fois babwakinga na prison 2 fois na yebe lokote bazo passeport na ngai bakanga ngo likambo ya sike meminga kati na esika oyo ezali boye na bimi na tongo le na yeko zonga nakuta lettre moko boye ya sommation eye lisusu na kati na lupango na ngai ngana yebi mama wana te yegi mukumbi azo lukela ngelo konini na lettre ngo bakomi kombo o mutu ayambi lettre wana kombo kutu bakomi wana na yebi yango te mutu ngo pa vanda wana te bazwi lettre babwaki yango kana na kati ya porte à lupango gi mukumbi azo luka nini pona ngai we eza lupango na nga eza lupango ya Tabita Rugenda te likamu nini ngai na sali papa Félix Tshisekedi tailanga makambo oyo président ko samba journée batiango ke to samba na mois d'avril et biso to samba awa le 20 mars batiango na mois d'avril président Félix Tshisekedi tailanga likamo na comme na danger soki na yebo na kuta ba lettre so na yebo na kuta ba lettre sommation makasi on a gi mukumbi mutu azo tindango na sali ni papa yoke amba Musikate na vie des ambassadeurs numéro 6 na ma campagne le pango vous allez kotala ya pasteur Mukeba etekami na lokuta eta ya Burkaba ya chef de l'état grâce ya concours ya Germaine Dele wazali mwana ya voisin dika nani barrière ya kokote na résidence ya présidentielle wana nde lupango na ngai kuna lupango wana
na simananga tuza na mama Njoli mwasi ya papa ex-gouverneur Albert Ndel. Tala mama wana tufondi na ye bien likambo moko entre ye na ngai ezate na chituki wo bazotonga na lupango ya solo na komba Seigneur Jésus mabele wana eza vase vide mais yango na zolo bat na 1986 nazalaki trafiquant ya makamba diamant na kweya mbongo te na 86 obanda ko sala musala ba diamant. Ah oui na ke kuna tang na kweyi na ki kotela na mabele wana na telemi na mabele wana na kati bilanga bakangi ngai eza face en face na CNS bakangi ngai ngana bolokwe wo bon mama Germaine de ateki lopango na yo namika Germaine ndi mutu ateki namika comme ya lopango za maboko na lopango ka ye kilanga langa wana azuango atekeli Eberando aza professeur Eberando comme Kolongele Eberando aza professeur à l'université aza professeur sombi yango pas conservateur asombe pas conservateur mafia basali po ti ake pas conservateur na présidence ba yebisa ke lupango zali ya pasteur abi paquet dans la poche na ye attends la paquet na poche papa ya za l'état te aza mutu musala na kolonga eka na komba si na lele papa kolela na kolonga ya za mutu musala burgmestre ya lemba na yebi yete ayebi ngai te asali papier wo muke bana signifier yo oye kokota na audience soko okotite voilà olali na mara kolonga le berande aza escroc pardon likambo ya moko ya munene yangoy batwana batindiringa tina batu bayi kubomanga na ndako ya Chilombo na za tata mwasina ye papa wa Chilombo njijila kuji tangile bwali ya bubimpa tangile bwali ya bubimpa pesha lufangu lwanye wewe ulonda jija atateba divimu kwambila nyenga lufangu lwanyu mpesha tatu wanyu chena ni kwa bujiji ni mwakwamba to chena ni kuparke chena ni makuta nji mubola Kolungona tokei musika na commune ya Limete na avenue de la Plaine entre 11e na 12e rue en diagonale na école Massamba lopango ya papa Jérôme Simuna ezali na conflit parce que maman moko abotoli yango pe alobi ete yete azali responsable abalukeli na bakolo lopango komona na bilili ezali esika wana ezalaki bandako te ngai nazali un des notaires ya commune ya Limete ezali avis urbanistique mosusu ya tribunal pour enfants avis urbanistique mosusu ya président premier président ya cour constitutionnelle eza na numéro 105 avis wana na ye ko poser portail na kati na mira lopango na ngai nde na ye komona madame Ngabwa Chovu Thérèse ayoko bima kolobake ezali lopango na ye ayoko bima na 2017 kaka mokolo wana na mona kiye kolobake wa oyo ezali lopango na ngai na zwa yango na tuni ozwa ngo ndenge ngana za na histoire esiko eza na histoire nango alobi te lopango na ngai ba nasina somba nazali na mikanda tango alobi boye akobaluka zo baluka a téléphoner namoni ba policier bayeko kanga ngai bakangi mokolo pango nde babandi ko interroger nga vers 1h du matin donc bakanga kinga liboso arbitrairement avec des tensions illégales plainte ezalaki te F au 10 madame Ngabwa Chovu Thérèse aye ko pikola na groupe ya batu ya babandi aye ko pikola portail nanga onatiaki ti lelo ndenge omoni mokanda ya Alexis Mbikai wana batiaki basoda na minduki bavandi pendant 6 mois nanga ina mbai na mutu moko akoma lisuku na te c'est cette femme là Ngabwa Chovu Thérèse ne mutazo occuper lupangu na batu na nyonso aux insécurité nazali insécurité parce que bakanginga 3 fois nazali kolala na kasho soki toke ko samba boye to ko samba ti suka nango ifu bakanga ngai nyonso wana ordre ezo uta na ipa bakonzi finalement ba mikando nyonso tu nazali nango mabe na salaki po na randaki service na nation na kotonga ka bureau ya quartier pe ba pesinga mabele
Papa tozali na avenue de la Plaine numéro 1 bis. Po ezalaki biso atopesaki kombo ya Plaine wana. Eza kaka mwa tronçon e bandi na coin ya balabala tikino na côté école Masamba. Ba dossier o nyonso ezali la justice pe ezali ko senga implication ya bakonzi ya mboka. Pona bato bazali ko kanisa bangonde bazali ko bomba justice na poche na bango bayeba na kodala traduit en justice. Pona ko silisa tolonga na dossier tali mapango pona ko lobela conflit coutumier na ezali ko tala cooptation ya ba chef coutumier pour la ville province ya Kinshasa na assemblée provinciale. Kuna boye ba pebo kangaki chef Ferdinand ya groupement Kingakati azali ko dénoncer le lenge cooptation ya ba chef coutumier et salemi na groupement na ye batia mutu mosusu à la place ya mutu ifalaki abima na kati ya mabele na ye. Yeba bien que lokola botanga mingi chef coutumier azali moko oyo aponamaka na coutume na ye na famille na ye simaliwa ya fumo azalaka po biso ezalaka tiliwa so kuvite bako remplacer mukanda mususu ezali andeora mukanda wana tango yo zolo bana makamba ba cooptation et comme ba surprise nga na fandi na yeba makamba ba cooptation te na yoka kika ba benginga oh boya bazo sala bo mais ba invitation te nini te c'était o etali population na biso papa kweti a sengaki tous les chefs de groupement pour balimba coopter ba mfumu boye la biso ba document eza document moko ya le 14 janvier 2019. D'ici le 19, boye la biso ba document. Tozwa ba document na to pesa pour son action na konaksa. Makambo na province, gouverneur a lobé le côté, ministre provincial a lobé le côté. Toyoka na Kingasani na ndako ya député moko bona boye kotanga kombo mais ayebi aza muteke. Asa ko copter ba mfumu. Ndena za bazo copter ba mfumu wapi? Komikop. Et Komikop. Il y a un problème avec les politiciens, oh bazo luka net nga na kiankatawa. Et tikali mukena bimisa guerre ngai. Tia mukena bimisa guerre naza ko yebisa bino. Bo ba komiko sakana na nga mingi nazo yebisa bino. O eza mboka ba politiciens ti. Muto ba kopta ki wana nkombo ne munkani ngwene mundwa. Bo lukaye na bopito, bo lukaye na ba dispensaire, bo lukaye na ba cacho, bo lukaye par akotika la komono na tepo phénomène ki ngankati sali. Désordre ba luki na kati ya ngankati yango wana. Bo lukaye bon Lucas député ngokombo ebanite Motangalema député Motangalema député Motangalema espère ba député Léonard nga kopta bimisa moko na provincial eza musala na bandakala donc monkani ngwene mbo azali grand corrupteur na mabele na ngai mbongo nyonso eutaka na mabele na ngai yango wana nde alimentaka commission d'arbitrage oyo auteur nango ezali munjana président commission d'arbitrage il faut mona bato ba copter nyonso za ba membre na za na sécurité na zwaki message ndenge ba copter mfumu na bangona baza ko senga ba luka ba mbongo ba ya ko déguerpir ngai oui na boyende makambo ezali kosalema na Kinshasa. Voilà pourquoi implication ya chef de l'État ezali nécessaire pour la kozongisa bato nyonso na bato na bango état de droit yango wana caméra ya tokundola ezali sima ya makambo nyonso. Yoka bomonate bilo kwa bole bomonate ba passe a bole bomonate tolo ba o tolo bate a député bolo bate to vota bino bolo bate maezade bolo bate. Voilà bandeko balandi ezaki émission na biso poko lelo mais poto kamwa na bino na lobaki na bino to ko vandela à partir parce que bon na biso lelo mukula yenga mukula ya weekend lundi déjà mardi to bandi ba dossier nini et comme il kamba copie sikoyo ya na ba tribunal parce que bobi bandeko so bakena na cour ba contentieux électoraux déjà bandeko basi ba samba ba magistrat et bozo katate pona nini bandeko ba sambi et comme il kamba kanyaka soko za na $50,000 oye osombi na yo siège à moto mais bandeko ba magistrat so ba komi ko monnaie yango nazali ko dénoncer parce que nazali na ba kombo ya bato wana bandeko balandi lundi mardi to ko fungola dossier ya ba magistrat Doli Makambo boko landela Doli Makambo parce que bolingo somba siège na ye na $50,000 bandeko na kotanga kombo ba magistrat batala sima bloko wana parce que tozali na ba farde bosalaki ba blague na régime ya Kabila na régime ya Tshisekedi Félix alobi état de droit parce que zali bitumba oyo biso to bunda ndeko vala bunda na mela ba lacrymogène nga
Voilà bandeko balandi to comme na suka na biso to kuta lobby na rediffusion na 12h na CCTV pe na ba chaîne na biso RTP net to mesana to signer contrat semaine oyo to zo continuer toujours mettre masolo. Merci mingi na Fisson Danga na côté ya caméra, merci na merveille to merci à JPS Tembo na réalisation pe na équipe Mobimba ya régie ya CCTV pe na régie ya RTP to kuta lobby na masolo asika matondo mingi violer là-haut, pas de complexe au Mawa. Otumoli peuple congolais, qui papa Nzambe. Mawa. Otumoli peuple africain, oluki kolo Nzambe. Mawa. Binoba politicien, foboyo kapasi na biso. Mawa. Otumole ngombe. Mawa. Afrique Mawa. Angola balila. Brazzaville balila. Ina Gabo balwa. Nigeria makambo. Liberia makambo. Dosala nimo. Mukili pasi. Nalingi nalobaka sina ikobanga émission to kundela Angola balila Brazzaville balila Ina Gabo balwa Nigeria makambo Liberia makambo masolo ya mapunda mi batikela yango découvrir mwana musala population bozali ya kosepela ba congolais nyoso o bazwani na 4 districts ya Kinshasa, Funa, Lukunga, Moamba, Changu, bandeko nyonso o bazana problème. Babola o bazana pasi. O esengeli population yeba ba ya tolo banango, tolo bela yango po ete ba retrouver ba gain de cause na problème.